people chant, Yuri, écoute. Ce qui va combattant, baboyandoule na poto, et saka kapo bangonde, bazanga lokotro, komela lotoko, yangonde sala bango, basi na bango, basi basi ba bango, kotambola makolo, atoshinye lelo, lobi na mona tongo, akolo bazangi lokotro, ba ouela polo, likola lokoso, alobia lia kasoso, na kongwe tika la masolo, kongwe koma kosovo, mboka Sarajevo, kuluna kutesila, kabila nde azali yebo, basoda kanko polo, tino lelo, bakoma mikolo, bakufa batambola makolo, mtakufele kolo, bakunde na polo, bakunde na Bakundi ende na mbongo ya matolo, kongwe zango pitalo, alobi changement de mentalité, abosani biso to kolande na brutalité. Yeah. Bona Congo, check ça dit. Toche la nouva texte, egoya, el toro travail, check ça dit.